Oh Yezuli, kundiame, kundiame, oh Yezuli, ifumu yisumulu lindolo fana kwizila ululendo fazaya yansova meno babusona ulusuleno. Bonsoir Yaneli, bonsoir, bonsoir. Bonsoir Maman Gloria Grace, bonsoir. Bonsoir na bandeko nyonso, bonsoir nzambalola apambola biso ba shalom, shalom, shalom na biso nyonso tu bandeko. Nzambalola azwa lokumu ndeka na lobaka tosolo lelongo ezalaka émission oyo tosalaka na Mama Pasi Mpongo, évangéliste Pasi Mpongo. Mais lelo vraiment Maman Fo, bonsoir, shalom, shalom. Nzambe apambola biso nyonso, Nzambe amona biso nyonso. Lelo vraiment émission na biso na Mama Pasi ekozala te na ye kaka mpona koinforme bana na Nzambe lokola bato nyonso tu boyebi ke tosalaka émission na biso mpe tolobaki lelo ekozala mokolo ya liboso tokosala telefone ouverte yango na ye mpona yebisa libota na Nzambe ke tokosala vraiment émission lelo te pour ke toza na matanga bana Nzambe nyonso boyebi ke touti kokufela papa na biso, yaya na biso, frère na biso, ndeko na biso, tambwe tich. En tout cas, eza pasi pona libota na Nzambe, polo Yesu Masiya azwa kaka lokumu. Vraiment, ba bien aimé, lelo ezalaki prévu tosala émission na Mama Pasi, mais tokosala yango te, tozozela mwa mokie, emoni, ndeko na biso azalaki vraiment patriarche. Ngata on ayebaki papa Tambwe Tich nazalaki non jeune fille. Nazalaki non vraiment elenge tant bon babandaki koyemba. Et aza yaya moko oyo na temps oyo tokutanaki na ye a na poto, temps oyo toyebanaki na ye a na poto. Azaki yaya moko oyo a soutenir nga na makambo ebele, a conseiller nga na makambo ebele. Vraiment azalaki yaya moko bien ponanga. Et koyoka sango ya matanga na ye e bouleversaki nga vraiment makasi. Aza yaya moko talaka na ki papa wana aza na ngome aye koyemba tina mwana kwa Benedict. Ayembi na Benedict scène moko. Tala sorte ya humiliation. Aza penda muto assimiliaka vraiment. Aza bien. Na ebite mutu nyonso nde tolobaka na se na moi tazanga mabete. Mais ponanga yaya wana azalaki na oloba azali. Ponanga azali. Aza bien, azalaki bien, aza bien ponanga. A soutenir nga na makambo ebele na kutanaki nango na vie. Kobenga nga, kopesa nga ba conseil. Makambo ebele na baton nyonso tout azwaka temps na ye vraiment. Ma sœur Malou, petite sœur Malou, nzamba pambola yo. Donc azaki vraiment azaki bolamu ponanga. Azwaka temps na ye ya kotombola telefone na ye, ya kokota na messenger na ye, ya kobenga nga, ya kosolola. Patience problème nini, patience nazo mono te, patience nazo yoko te. Azalaki na ba souci moko boye ayoka quand même. Problème nini, zwa solution, sala boye, zongisa boye, azalaki bien ponanga. Yango balobaka tolinga na ntango toza na bomoi. Merci maman Gloria Grace, merci.
azalaki yaya moko bolamu mpona nga esangwa liwa na ye esali nga mabe makasi. Bien aimé, tant tozoloba tolinganaka ya solo tant toza na bomoi. Lelo na ba maladi oyo eye na oloba ntango nyonso lakisanga bolingo ozalaka nango mpona nga ntango naa na bomoi. Namonaki ma soeur alingaka nga, mon frère alingaka nga, e ezala amour vrai. Ezala te ke amour moko oye na liboso na nga mama patience yaya na nga apres na nsima oza kopoignarde ngai te. Surtout hypocrisie oyo toza nango biso bana nzambe, biso baoyo tobengana bakretien ebandi na bapaster na biso kititi na bana ekodimi, toza bahypocrite. Yaya ntango naa na bomoi nazoposte eloko na YouTube ou bien na Facebook opartageaka te. Opartageaka te. Merci mon frère Katlona yo pe lokola. Opartageaka biloko na tiaka na YouTube te. Oyemaka te. Osalaka ta sine te. Mais tant na okufa tala bafoto bobando tye ebele elingo olakisa neti nini ke bolingenga mingi lakisanga bolinginga ntango naa na bomoi. Olakisanga te bolinginga ntango nakufi mpo na omona te bafoto nyonso topiblie na bafacebook oyo amona ngo te. Na bato babanda otonga ye bapiblie, na bato babanda koloba mabe bazopiblie. Le monde est méchant. Le monde est méchant. Linganga to na bomoi ko to lingana ya solo to toza na bomoi to lingana ya solo mikolo komi mabe tango ekomi mabe ndeko. Ndeko. Muninga sali eloko okoki ko encourager to encourager te to benga kutu te to baki ana yokaki eloko no bo esali bo ete même ko ngana okufa to mona te to eba apete. Parce que la photo boke no kote na Facebook na ngako bimisa ba photo ko publier poani boza bon. Poani. Ton na bon bo publier ngati. Ton na bon no sa émission na ngabo partager te. Ton na sa na za bon moyi, na zo sa musique na ngabo yo karate, bo ki parate. So kuto bengi za po oza na besoin na ngapo ne loko moko bo esongolo. Eza ba mususu so Monica appelle yo mo comprendre que anya senga nga service. Même kolo kaka na okufa na ko mutu malamu. Mukolo nga okufa ba photo ekomi partout bokomi ko cha bokomi ko yemba banzembo bokena ba studio bokoti bosali ba chrétien to tika mutama beko. To tika ki hypocrisie ko. Calamité to mona banzembo leo ebima. Calamité to mona banzembo modèle ko bimawa. Déjà ba photo tande bo publiaka. Est-ce que bino nyonso bo publier ba photo ana penda bo linga ki na mutema solo. So bo linga ki na mutema solo, gloire à Dieu. Pour ceux qui sont de l'équerre et les reins c'est Dieu. Mais so bo linga ki na mutema solo te. Bozo sala ba semblant na bino wana ya ba chrétien. Kocha ba photo ebele ko publier ka bosa ne lote. Abando sa pe ba live art, bo banda partager. Bo banda partager te. Mais la photo ya liwa tala modèle bozo sa. A chrétien to lingana ya solo. To lingana ya solo bande ko nangai. Tango komi mabe komi na mabe to komi na tango asuka to lingana ba papa na nga ba mama na nga to lingana. So linganga la kisanga to naza na bomoi ko linganga. So po lingano nga te la kisanga to naza na bomoi ko linganga te. C'est pas que to omoni nga obengi nga indeko na yo sœur na yo ozo ba mamba kitoko. Mena simanange pa batu mususu ozoke ba makaka mususu te. Olinganga partage ba video na sakati.
pour édifier pe bandeko partager. Mais olinganga ita una chaka babiloko o partager te o commenter te o sala kelo côté. Ah ma sœur Costa, ah ikala, shalom shalom mama rangai ikala. Zamba pambola yo. Laki sango linginga tong na bomo. Okoya koyamba nga okoya kobenga nga yo kosola nga metango kepe batu mususu kolobisu mabe ponanga eza bolingo te ndeko nanga nazo senga penda pona batu nyonso bayebi nga na sala bango mabe bolimbisanga ba ope bosala nga mabe na limbisi bino ta ekomi mabe moni ta ya lelo eza soutan ba distraction te eza soutan ya ba distraction te so penda tomona makambo nyonso le Canada 2020 oh ete ya biso ebele ete ya biso ba bien aimé ete ya biso tokomi olali olamuki omoni oza na bombo olobi gloire à Dieu nzambe pambola mpona lamuki okomo zelo tala nana wa lamuki te obakomi turo na bozomona te ke liwe ekomi na bandenge moko boye basi Natasha shalom nzambe pambola tolingana na solo bien aimé tolingana na solo solinganga te monisanga ke mama patience ndeko patience ya leki nalingaka na ngai yo te koyamba nga te na bolingo moko ozoyamba nga na nsima ozobetanga likonga te bien aimé mikolo ekomi mabe ntango ekomi mabe tokomi na ntango asuka nzambe apambola biso bandeko na ngai ezalaki eloko moko moke na ngai naloba mpo tosala émission te tozwaki décision na mama pasi tokosala émission te jusqu'à ce ke bakunda ndeko na biso jusqu'à ce ke tokotika ndeko na biso na lilita nde tokoyeba kobandela lisusu bémission mais mpona sikoyo tokosala nanu lisusu bémission te nzambe apambola biso parce que bible ezoloba tolela na bako bazolela en tout cas bacondoléance na nga ebele na famille biologique ya papa na ngai Tambwetich ainsi que bacondoléance ebele na libota ya bana na nzambe nyonso en tout cas nzambe alola amona biso nyonso. Merci papa na ngai soki tolingana ya solo tokomona nkembo nzambe mais so tolingana ya solo te tokomona nkembo nzambe te eloko kaka nazosenga ba bien aimé toyoka mawa tomitala biso moko tozokende wapi tala vi ndenge ezokende en tout cas na ba moment oyo soki vraiment moto azocomprendre kaka te aza moto te nzambe apambola biso nyonso nzambe azwa lokumu nzambe azwa nkembo na oyo nyonso tu ebandeli ti suka ya matanga tozopesa kaka nzambe merci e bémission na biso ekozonga après semaine oyo tokokunda papa na biso donc enterrement so na bosente eza le 20 après le 20 nde tokozongela baémission kolesu masiya azwa lokumu nzambe alola apambola bino nyonso na mabota ya bana nzambe nyonso bisika bazolela nzambe akonsole mitema na biso parce que moto akonsolaka mitema eza nzambe na libota na ye nzambe akonsole na mwasi oyo atiki nzambe akonsole nzambe azwa soin ya mitema oyo ezoki na baninga nyonso ya vorsde nzambe azwa contrôle ya mitema na libota ya bana na nzambe nyonso bamusicien bapasteur badiacre tout le monde corps du Christ nyonso nzambe akonsole
parce que azalaki penza icône, aza penza icône ya musique chrétienne ya mboka na biso. Donc penza bazalaki les patriarches, azalaki penza to pe aza les patriarches. Tobina banzembo, toyemba, tosala nyonso lokumu ezongi epai ya nkolo, tolingana na solo, mitema ezoki nkolo azwa lokumu parce que bible elobi na circonstance nyonso tokumisaka ye. Nzambe azwa lokumu, Nzambe apambola biso nyonso, Nzambe akonsole mitema ezoki, Nzambe asala biso bolamu. Mokolo moko tokutana na nkembo na ye. Nkolo Yesu Masihi apambola biso nyonso bandeko na nga. Merci mpona mwa ntango moke oyo bozwi ya koyoka nga, e tokokutana après matanga. Donc après kokunda papa na biso le patriarche Tambwe-Tich nde tokozongela lisusu émission. Nzambe apambola biso nyonso.